Nasukolaki mbisi na nga kitoko. Boyebi ndenge ngolo ezalaka muselu. Ngolo ezalaka muselu makasi. Nasukolaki yango na citron. Nasukolaki yango na citron mwa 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 tiède. Elongoli muselu wana nyonso, nalongoli ba makila nyonso ezalaki na kati wana. Nde sikoyo nakataki yango natie yango wana. Tokotia mafuta na biso ya lemon. Po eza na citron na kati mafuta oyo. Na kati ya elubu na biso tokotia mafuta ya ail. Eza deja na ail na kati mafuta oyo. Tokotia moke moke. Tokotia pe goût na biso oyo ezali goût eza na lemon pepper. Eza na lemon pepper deja, tokotia pe ndambo po ebongisa. Tokotia ail na biso, tokotia pilipili na biso mibale oyo ya vert pe pesa solo na ya rouge oyo. Bandeko ebele batunaka poni tolongolaka nzete te. Boyebi signification ya kolongola nzete te na nzungu ntango bozolamba? Ezali mpona kolakisa ke soki tolongoli nzete tobwaki na biloko, bato mosusu baliaka pilipili te, pilipili ekopanzana. Yango nde tolongolaka nzete oyo te. Tokotia mwa poireau na biso. Tosilisi wana, tokolamba yango na makemba. Makemba na biso tokomeka kosala mwa lituma. Bomoni eza mwa ya kotela, eza pe na mwa ya mobesu. Bino boyebi makemba oyo. Makemba na biso ya Afrique ya Congo. Lelo nga nazwi yango na kati ya Australia. Naza na esengo na kolia kitoko. Na makemba na biso tokosangisa na linyoko. Bandeko lelo bokama biloko ya mboka. Nazwaki ngai pe. Tokosangisa yango na manioko na biso kota nde tokosala, yango nde tokoliela. Makemba na biso tozalaka yango na Australie, yango ya ba pygmées. Oyo ya mikuse, soki ozwi oyo te, soki ozwi oyo ya biso te ya Afrique, ozwi ata oyo ya ba pygmées okoki kosala yango. Kotuta makemba na biso na kati ya liboka po tosala liboke na biso. Ok, tobanda. Nabandi nanu na mbisi na biso, nasokola maboko ngai oyo nasukolaki maboko deja. Tolobi avant kosalaka mosala il faut tosokolaka maboko, mais nasukolaki deja maboko na ngai. Nazwi mbisi na ngai natie na nzungu. Mbisi na ngai ngolo yango oyo nazotia yango na nzungu. Nazwi matungulu na ngai nabwakeli mbisi ya liboke ya nzungu. Eza kotia na makasa te, tokosalela yango kaka na nzungu. Nakotia tomate moke kaka po epesa kaka mwa sungu. Nakotia tomate mingi te po eza mbisi ya liboke ya nzungu. Nakotia ail na nga mobimba. Tango ekotoka nakoya kofina ail na ngai. Ekoma système ndenge wana olokata ail. Tango ekotoka nakoya kofina na pilipili na ngai natie likolo. Nakotia poireau. Natie poireau na kati ya biloko na ngai. Nakotia mwa tangausi po bino boyebi ke eza nji, eza mbisi ebongi ekota mwa tangausi po elongola mwa solo. Mbisi ezalaka na mwa solo. Natie mwa tangausi na nga moke ya poussière oyo batuta. Tangausi na biso ya poussière batuta. Nakozwa mwa mungwa. Nakotia mungwa. Nakosakisa biloko nyonso mbala moko. Mbisi na biso ya liboke nalingi te ezala mungwa pe ebele epesaka bien te. Nakozwa mwa muscade moke. Nalingi te eyokama po ebebisa goût na biso ya mbisi. Nakozwa mwa nini na biso ya lemon, ya citron. Po tokotia pe citron mafuta, nakotia yango mingi te. Nakozwa mafuta na ngai oyo botaba mama ya Australie, mafuta oyo okotumba nango soit nyama soit mbisi po eza deja na lemon. Tokotia yango moke, bomona bomoni ndenge eza mofuniko nango. Mbisi ya liboke ya nzungu. Tolingi te mafuta ezala mingi, to lemon pe ezala mingi, ezala tout exeni ekobebisa elubu na biso. Na mwa aya mafuta po aya mbimbi ezali tokotia et c'est tout. Après wana tokozwa tokotia mai. Totoka mai na biso yango tozobimisa na pompi, tokende nango totia mai. Bino moko tanto tosaka, tanto tosaka liboke na biso ya mbisi, tolobaka ke liboke sa supu eza liboke te. Ndenge eza liboke ya nzungu, il faut pe totika yango pe na supu tokolia nango makemba. Tokangi, tozwi, tofiniki, topelisi moto na biso, totie nzungu na biso. Awa sikoyo bandeko tokomi na tango ya kosala makemba na biso. Toyeba kolamba makemba na biso. Nazwi makemba na biso. Totie mai kuna. Makemba na biso yango oyo. Makemba na biso yango oyo. Oza kosala na suka, eza nango deja kosukola, mais tokolongola baposo. Na Kati makemba na biso, nakati mpe songe awa, nasali nafongoli makemba na biso mpo nalongola yango poso bandeko, mpe bakotokisa yango. Yango tozosala makemba na biso, tokozala mpe na besoin ya poso oyo. Poso oyo tokobwaka na biso yango te. Poso oyo tokobwaka yango te bandeko na ngai. Omoni tolongoli mwa mwindu, kolongola ba poil poil ezalaka kotia yango na mai. Tosala mbangu mbangu, tolakisa elubu na biso oyo. Entre temps mbisi ya liboke mpe ezotoka, ezokende kotoka. Oyo eza tosangisi makemba ya mwa mobesu na makemba kotela po ebimisa liboke na biso kitoko. Vous comprendre? Na makemba oyo yaka euti Congo ese eumeli nango na nzela, ezalaka mpasi mpe mpona kosala yango. Mais soki euti mbala moko, euti mbala moko na nini? Euti mbala moko na bilanga, ezalaka pete. Po tolongolaka, tokotika makemba na biso mobimba. Ba mama ntango ozosala lituma, ata soki olingi osala lituma, il faut nini makemba ezalaka moto. Okotuta likemba, okotuta makemba te na malili te. Ebongaka ntango eza na moto wana ebimi nde ozwi otuti yango. Ezalaka ndenge wana. Tozolongola poso nango mpo tobatela poso, mpo poso nango eza mpe na mosala nango tokosalela. E Nzambe, makemba ya kowumela na nzela ezalaka mpasi, eh? Totia yango kuna. Yango tozosala. Tolongola poso nango. Oyo eza ya mwa mobesu, eh? Nde ozomona eza mpasi mpona kolongola poso nango. Po nalingaki kaka nasangisa bituma na ngai na makemba mobesu na songo na biso. Songo na biso nalakisa bino ya fresh. Tosukola yango bien, tobenda salite na yango bien. Ya te soki toye kolamba, eza eloko bato bakolia, il faut kosala yango mpenza na soin, kotala bien baposo na yango etikala lisusu te. Tokotisi kuna awa, tozwi su likemba na biso ya mwa kotela. Mama baposo tokobwaka te, tokozala nango mosala kaka nde nazoloba, otala nde tokosala makemba na biso ya mboka, tokobwaka baposo te. Omoni ya kotela ezolongwa nango mbala moko, eza na problème te, kaka kolekisaka mbeli. Kemba suka yango oyo. Kemba na biso ya suka yango oyo. Yango tozosala kemba na biso ya suka. Ebongo toya kosala manioc ba mama, tozoke mbangu mbangu. Ok, makemba na biso esili. Makemba na biso esili ba mama. Natia yango kaka mibimba na nzungu oyo, oyo eza na bango makemba ya mike. Eza makemba ya mike, kosenga te ke natia yango, nazosala yango bango na nzungu ya courant. Bozala natia na prise. Ok, makemba na biso yango wana tozwi, totia mai efandi kuna, totia mai. Totya yango mwa mai mpo etoka. Sikoyo tokozwa baposo na biso oyo tolobaki ekozala na mosala na yango. Bamama, poso oyo nalobaki nakobwaka te mpo ekozala na mosala na yango. Nazosokola yango lisusu. Makemba esi ekoti na moto. Poso oyo nalobaki nakobwaka na ngai te, ekozala na mosala na yango. Kaka poso ya makemba na tokotia yango likolo awa. Tofinika mama, tofinika makemba na biso, babwakaka yango te. Nabomba kotoyo po te makemba na biso etoka. Tokozwa, tokofinika makemba na biso. Topelisi moto, tofiniki makemba na biso. Après wana tokosala songo na biso oyo ya fresh, yango oyo nasaki bino, yango tosakisa makemba. Tokosala songo na biso, eza nango mpe mingi te, yango mpe ezalaka makasi eh. Tokolongola yango baposo, eza mpenza ya fresh. Yango mpe tokotokisa, ntango ekotoka yango mpe tokotuta yango mpe, batutaka yango kaka na moto. Nalingi na pompe boye, ntango tozosokola, ozosokola yango mbala moko, ozosala yango, ozosokola yango mbala moko. Totia yango kuna, songo na biso eza mingi te, oyo tokosangisa makemba. Omoni na mai ezolongwa mbala moko, ezolongwa mbala moko. Toke mbangu mbangu mpo eza yango video, tolingi kolekisa ata ngonga moke te. Bamama, yekola kolamba, ekola kolamba. Mama oyo bakosala lituma te, tala, okoki mpe kosala lituma na osala manioc, basalaka. Okoki kosala mpe lituma na osala manioc mpe ebimi kitoko. Oyo eza kaka batechnique, yekola kolamba eza école. Ezokende na kokoba, mais oyo ya biso mpenza otaka fresh na bilanga, ezalaka makasi te boye te. Baposo omwa soki osala yango boye mpenza, mais ebimi quand même, ezobima, elakisi ke eza manioc. Bomoni yango bien. Ya suka yango oyo, tolongola baposo. Manioc ya fresh okosala te kaka makemba ya kosangisa na manioc kaka ya bilanga. Awa mpe na bashop ya bachinois batekaka deja manioko, basi basali, basi balongoli baposo, basi basali. Okoki kosomba, otie, otokisi yango moke, otuti na makemba na yo. Eya te kaka mponga nasali na ya fresh nde yo mpo osala na ya fresh. Ata nyonso okozwa, okoki kosala. Otie mai, osokola yango esu bien. Eki na kama manioka moke, tozwakisa kaka présentation. Sokola yango kitoko. Tokende kuna, tokotia yango na nzungu, tokotia yango na nzungu. Bamama, tokozwa mai.